Que Moura, tu as des épaules. Vraiment. Po Cindy Le Cœur atunaka Manike. Tu as des épaules. Manike azongisaka j'ai des épaules carrées. Toi, tu as des épaules carrées. Parce que Moura makambo ozoloba baloba yango na église. Eza ba vie ya bato yo ozosalir. Ntango yo ozotanga bakombo ya bakalebe, bakombo ya bato nyonso yo ozotraite mabe wana. Bakendaka mpe poto. Bakendaka mpe poto. Alors ntango ozotanga bakombo ya bato bongo, bakisa prière. Makasi. Bakisa mabondeli. Soki oza na kisi, bakisa kisi ya makasi parce que bato oyo yo ozofinga wana. Est-ce que bango bayebi Nzambe? Est-ce que bayebi Nzambe bato ozofinga wana? Leti nga mpe nayebi Nzambe, mais nasambelaka na église oso moninga asala mabe ezongisela ye mabe. Fingi wana. Ngai nano na Bianca na bato nyonso tokende na cimetière est-ce que bakunda papa ya Bellevue na mama Bellevue tokefunda yo Moura. Bawei batelema babundela mwana bango. Loba kaka likambo Moura ozoba mpo na Bellevue ezala ya solo. Na Chiluba balobaka boye, bakubanji ka bakusangani. Na Lingala balobaka boye, balobelo na mabe, me bakuto nango te. Moura! Moura! Kanisa ntango azoloba makambo wana, Zobozi akenda wapi? Famille ya Zobozi bolimbisaka, napesa exemple parce que Zobozi wana aloba makambo Moura oloba. Akota mabele. Moura! Moura! Makambo baloba yango bongo te. Etali yo. Yo ozomona yango opesa matière. Yo ozomona yango ozopesa matière, okolelisa famille na Kinshasa. Et puis tango okolalisa mutuno, biso tozosala video tozosepela. On a gagné, on a gagné. Parce que na internet ça, toi na bandoki, toi na bato ya kisi, toi na bato nyonso awa. Catégorie nyonso na YouTube, nde omona YouTube. D'abord moto asala na YouTube ye mo ndoki. Et parce que biso bato toza na kati toza ndeni. Toza ndeni. Moura. Moura na rappelé yo. Anima kwakala zwa photo ya mwana nga tia na émission na ye. Afinga tata ya biso, afinga mama na biso, nakenda na cimetière ya leki na nga na cimetière ya Kitambo bomona video. Na lela na biso ozalaki mobali makasi. Chaîne ya Anima kwakala elimwa. Lelo elimwa te. Nasokoli maboko lokola poste Pilato. Nabwaki. Bato bazotindo bakozala no na kunda te. Bato bazotinda yo ntango okokata na pota mo ezangi na moya kotonga yango. Basi bakata o pota esengi mpo batonga yango basala Nzambe baza. Ntango bazokata babondela Nzambe abika, Nzambe abika. Basi bakata o pota bongo. Ah! Voilà, merci beaucoup à tous les abonnés, besoin de partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kometox, 207 de la presse. Merci beaucoup de nous capter biso à travers votre chaîne Vision Plus Télévision. Mais ça rabino, donc nous s'abonner massivement à Vision Plus Télévision. Et si quand on comprend ça, ben, information, ben, information, vous allez partout, vous allez sur actualité politique et culturelle, même ba film ya ba nzonzi, le monde a écouté à la Vision Plus Télévision pour appeler ça rabino ba information. Voilà, Jerry Kometox na bino bolingaka, papa Kulutu ya famille Libota, Koko ya ba Warrior. Maintenant je suis là pour nous conseiller la bino une petite analyse par rapport à makambo ezoleka na internet. Nayebi te, mais c'est Google na oluka numéro na ye, na benga ye, na pesa ye rapport ya makambo nyonso ezoleka na internet, surtout na communauté na biso ba Congolais, même na diaspora. En tout cas, modèle tozo utiliser réseaux sociaux. Nayebi te soki mais c'est Google azalaka na boule ya YouTube ba utiliser yango boye, to ndeko na biso ya elenge asalela biso Facebook azalaka na boule wana. Je crois bien na ba attaque bomoni Bianca Zanga mwana suka famille Libota, toza na ye na plateau, tozosala analyse moko par rapport ya makambo nyonso ezoleka. Et puis moi moke tokobeta lisolo ya film, mais parce que lelo oyo Jerry Kometox andima kolobela Bellevue Kandi asalele promotion Bianca Zanga. Au-delà de tout, même makambo ezokende na internet ekiti emati pa ya ndeko na biso ya mobali, parce que nga na kobenge mobali tata na mama babotaka ye mobali, ye na force na ye alingi ya défier Nzambe nde toya komona lelo akoma ma chérie mon frère. Je crois bien qu'on a ma chérie mon frère, bato ebele bozo comprendre qui est ma chérie mon frère. Ma chérie mon frère, c'est un fianton, c'est un Abwakama, donc babilo mwa bongo. Bamades. Bamades, donc babilo mwa bongo. La série continue, ndeko na biso azalaki na Kinshasa awa, azangaki maya koloba, amoni akende poto, oyo azokende na nzela poto, ti lelo nano akomi te, parce que selon les informations, tozwi information, azokende nzela ya Egypte. Azokende nzela ya Egypte, bandeko bolimbisanga ndenge nalobi yango, azokende nzela Egypte, Egypte akoti Italie, nanu kutu akomi place azokende te, nayebi te, bandeko mosusu bazoloba asi akomi, bon tokotuna yango mpe Biaka Zanga par rapport ya nyonso ndeko na biso azoloba. Il s'appelle Moura de la presse, oyo lelo alingi eza kabale moko basali, bavandi mpena bayokani yango, basalir kombo ya Bellevue, basalir kombo ya actrice monene oyo lelo azosala ba film ezo édifier bato, ezopesa bato batoli meme na libanda. Bandeko bakobenga nga babi Jerry, Bellevue azokoma ba film ya danger, mais lelo tomoni ndeko oyo to bandeko basali union moko boye mpo basalir moto lokola Bellevue. Merci beaucoup na famille libota nyonso ndenge bozobenga nga, ndenge bozoyebisa nga papa kulutu zalaka bongo, voilà nakozalaka bongo parce que elamba basokolaka yango to pantalon basokolaka yango, réputation basokolaka yango te. Donc ntango moto azoya kosalir motu réputation na internet, bino bozwa bambongo boyaka na baconseil ya pambala pambala, o botika biloko boloba wana bozofinga. Non, ntango moto azoya na internet azofinga Bellevue oyo tolongwa nanu sur le plan artistique, Bellevue azobokola bana bitike, Bellevue azopesa badon awa na rentrée, apesi badon ebele na baekole. Alors bientôt bozozwa video na cimetière, video na nga Biaka na koinvite bientôt, nakozala na cimetière, nakokende kosola na mama Bellevue na papa Bellevue en exclusivité mondiale. Tokokende kofunda bato nyonso baobundisa Bellevue, toyebisa papa na mama botika bango te, bobundela mwana na bino. Biaka Zanga, bonjour. Bonjour yaya. Bonne santé? Santé vraiment tous pepele ya mbetolo. J'espère que oza kimia. Makasi. Makambo okanela bakanelo babeta yo esila. Yaya baza moke. Baza moke, ye oza wana, tonton Yems aza wana, Tabi Ngalapa aza wana, Prince Lob aza wana, Mundio baza wana, osanti ke mibali ya solo baza wana. Voilà. Donc Rémi Kovodor aza wana, Teka aza wana, donc nabanga nani? Famille Libota jusque là, est-ce que toi na likambo? Toi likambo motu te. Jusque là toi na likambo. Toza maboko pembe. Toza maboko pembe. Voilà. Na entrée de jeu tokota mbala moko, napesa nano bato basoutenaka biso, sœur na biso moko aye mpena andimaka te Wester, famille mpena bodérange ye te parce que motu na motu aka na bato na ye. Sœur na biso Maman Annie Malonga depuis Montréal. En tout cas. Donc je te salue ma sœur, vraiment nyonso ozosala mpona biso. Maman Annie Malonga, maman na Élisée Lombula, Davina Lombula, David Lombula. Donc ndeko na ngai ya cité des anciens combattants na Mbinza. Donc bambote na ebele depuis Montréal. Napesi mbote ebele na Fifi Makuta, mama Fifi Makuta depuis États-Unis. Donc bambote na yo ebele. Voilà, l'entrée de jeu, Moura alobi bokoya te. Bokoya te parce que makambo azoloba eza ya solo. Tout à l'heure azosala sala ba vidéo, et nauti kotala vidéo mo sikoyo alaki kutu abi nani comment on appelle alaki demeure akoya na pokwa. Sikoyo Moura alobi bokoya te pe Rémi mpe kuta ye te bino bato tubo oyo otikali bokoya te. Biaka Zanga mwana suka famille bota tosolola nanu eza likambo nini makambo Moura azoloba oyo? Premièrement papa Kulutu, pede atonga mboka te. Olobi? Pede atonga mboka te. Nayeba pede batonga mboka. Naoyebisa yo. Loba peut-être, loba peut-être ye, mais nga nayebi ba pede pe batonga mboka. Te, pede atonga mboka te, pede ya mobomi. Kotala bato lokola ba Moura, d'abord ça fait mal. Ovanda na bato wana bien, ozala na bato wana même moral. Lelo soki tokabwana, oui tokabwana mosala. Ye oza na position koto, kuna nga aza na position koto. À quoi bon koya na basotisi oyo Moura oya nango? Obike Moura makasi ta faible. So si réellement Moura azalaki ma makasi, aza ma mwasi ya nguya. Ah, aza mobali yo. Aza mobali te, moko aza mwasi lokola nga, moko madame ti. So ba moko aza mwasi vraiment ya nguya. Aza na ba capacité oyo basi bazalaka nango. Moko alinga bando finga bato libanda mboka ta nga finga ngo awa. Et puis na otuna question pourquoi ekomi kaka ntango azo voyager azokende atikali kosala ba video mosusu ya kofinga parce que aza faible ayebi ke soki afingi nini oyo Grace Temo awa ya Kinshasa Temo akokangise pukusu apana kokangise te po Temo abeta bango atobeta ma chérie mon frère barezi bambata tongai likolo yango na boulevard babeti mwana mobali mwana mwasi abeti barezi epe akebisi po Grace Temo donc alingi asala bango opération mbata. Olobi? Alingi asala bango opération mbata. Opération mbata. Donc alingaka sikoyo mboka mibangi atala bi mwa mwasi oso na bino loba nde ala Kinshasa awa esimba te po bango na bango baa bana basi. Mais alobi kaka na mu alobi kaka na Grace Temo te, il a touché presque tout le monde. Oui, namoni atani akoma Marina Laba. Kotala Marina Laba non, d'abord famille Marina Laba aza nango. Famille amour etelema te. Éducation Marina Laba aza nango epa na bango, nayebi te mur akobimisa ndeko nini na mwasi aza na bacapacité na bakilo lokola Marina Laba aza te. Po Marina Laba bientôt azobima docteur. Sikoyo ndeko ya nani ya mura po Marina Laba na famille aza na ndeko ya pede te. Olobi? Aza na ndeko ya pede te epa na bango. Olobi nani aza na Marina Laba epa na kotala baleki na ye, bayaya na ye, ba grand frère na ye baza na pede te epa na bango, baza na lesbienne te epa na bango. Sikoyo epa bamura déjà ba grande sœur ne ba grand frère ne balelaka bakende lifelo mpo na mura. Oh, famille ya Sodome et Gomorre. Ah, tika boye. Si, papa na mama balela makasi, surtout grand-mère na bango. Atiaka to na sa azolela. Eh, nyonso azosala ba video oyo, azo diffamer bato boye, azosala outrage na bato boye, est-ce que famille sikoyo bazoloba nini? Ah, sikoyo na place wana nde tokoyeba. Grand-mère na bango nga na témoin. Ntango Karine akangisaka ye. Ntango Karine Karine Mokonzi akangisaka ye moko. Ah, ok. Grand-mère na bango abandaki kolela biso bandakende kuna. Abi combien de fois topekisi mwana oyo na makambo oyo, nayebi te mwana oyo motuni soki ezosala. Alakisa biso na salon, bimura alalaka na salon awa, atandaka liputa, atandaka etoko oyo bomoni oyo ya libanda eza ya mura. Liputa omoni na singa ya mura, soki alamuki azwi etoko atandi na singa, azwi liputa abwaki na singa, yango akoya kolalela awa. Eya kobimisa ye na prison, nga naza nango te. Ndomoni baintervention. Okosela mura makambo. Nazokutela ndako monene. Ndako monene wapi? Mura akutela wapi? Tina tina ndenge atia akutela te. Nga nayebi nde bayaki bango nyonso, moto nayebi anofutela Vek Mayamba. Anofutela tozwi nani Grace Temo. Anofutela Carmel Odia. Anofutela la première rue, je crois, si je me trompe pas. Laura Chou, avant de pas bona Gambela. Na babenga yango nini? Na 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 Station Bongolo na ngambo boye. Laura Chou avant na bakote wana. Po ba moto na yebeke na na posa mai na lingi na lia to na nzala na tamboli tamboli na ki nzala masa na avec Mayamba. Yene mna na okende ma okota ba mama Gucci omoni sale kuba ndako na propre. Yene mna na mona futela mura futela wapi? Mura futela ta. D'accord. Ça qui moi pas nani nani pas Rémi Kofodo. Il faut niquer, il faut niquer la non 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 comme ça, pas niquer la Rémi Ketch. Il faut apparenter la Rémi ni oh chambre à combat abongisa makambo. Mais moi futela wapi? Ala na salon mais Rémi aoka pasi. Tokanga na parenthèse wa tofongola nanu. Lelo mura makambo nyonso azosala ye atangi bakoma ba président Caleb, atangi ba Pierrot, atangi ba Ronel, ba Bobo, atangi tout le monde presque. Mais suka suka aye kochite na belle vie. Lelo oyo Bianca tala caméra, nyonso mona yango tika eza ndire eloko moko babongisaki yango mpo basali mpo bato mosusu bazoloba ke mamu teke ntango mura asala makambo wana mpo na ye eza bien parce que ti azoloba aloba na kombo ya nani, aloba na kombo ya kumisaka ye. Omoni yango teke eza elongo babongisi. Obele no na oloba nanu, nazonga no na nsima kotala papa na biso Caleb Ikebana, responsable, aotambola na Jago, atambola na na Range. Eza combien? Omar Kabongo, mobali, fo ozolia, fo olia na fourchette te, fo olia na cure-dent, fo oliake moko moko, aza lokola frite. Mobali apesa posa cordon Mar CG, tala bobo manoka. Mais lelo mo atraité bango nyonso to ba ma chérie, mon frère. Yaya. Ekeba na YouTube, ma chérie, mon frère. Oyebi ndenge aza bongo, atraité bato baresponsable lokola bato wana. Nakanisaki akoma osenga, asenga pardon. So azalaki mobali ya malonga, atraita Ronel PD. Ronel ayebisi yela biso. Abeti mpe lisolo yango kuna, abeti lisolo. Yaya, po akei. Alobi abomela. Awanganaka ye, awanganaka ngo ye, awanganaka ntango Ronel akanisaka ye, awanganaka ngo: "Ngai nabengi yo PD place nini? Ronel, tobongisa place nini? Ngai nafingi yo boye na bobo." Awanganaka ngo. Lelo mpo aza libanda mboka, atraité bango ba ma chérie, mon frère. Ya bo tozalaki so tovandi na bango, siège moko aoleka na oyo akiti, asombeli biso nyonso mpe tovanda na asombi biso basike oyo ya sika, ya sika oyo. Solo mpe babi soki abimi na bato, ye asombaka te, bato basombelaki. Yaya, zozoli zozoli moko kilo, mwana mwasi ya lokolo kilo na namona te mura. Aza mwana mobali, yo soki mwana mwasi. Aza ma chérie, mon frère makasi, aza madame. Andimango mpe alobi aza. Aza madame. Ye alobango nabimisaka mibali ya bafrançais ya bengame, andima na ye. Moko namone na lokolenge na ngengi na ntongo na mobali bazoswana, bapublia mura na namona yango te mbanda nani na Londres oyo bawelela mwana, bawelela mobali. Mobali tokotanga koma garçon, bato te mpona na ye. Azoleka ye mbanda ya mwana mwasi. Ya mwana mwasi. Oyo yaka na internet. Tala, mwa mobali akobanga famille te, abimisi bavideo ndenge bazopesa na babusiness, balali na mbetu. Tala moto aza sans éducation. Bandeko, pardon, botindelanga, bozwa numéro na nga. Mon numéro, c'est plus 243 99 21 69 651. Botindelanga bavideo oyo ye moko aprésente, aloba botani na lai na mobali na nga. Mwana mobali azolakisa biso video, botani na lai na mobali na nga. Awa moto akufaka te, awa eza kopiquer bacrise na kosambwa. Les paroles s'envolent ici, les vidéos restent. Donc botindelanga bavideo wana oyo moko alalaka na mwana mobali, azolakisa: "Tala yo mbanda na nga, nakangi mobali." Mwana mobali. Akanisa ma chérie, mon frère makasi pede moko boye ya zozo. Ozonga. Omona biloko oyo nazoyebi to soki totali ka babiloko oyo boye, bakosalir réputation ya bato nyonso. Et puis lelo, chose grave, lelo okotala baosalir réputation ya Bellevue, actrice monene oyo lelo aosala. International. Mwana mwasi azosala makambo oyo koleka bana mibali. Lelo, actuellement, lelo aza numéro 1 na tn. Kotala bana bazo rentrée scolaire, kofutela année mobimba, oyo batika kobengana bana na baekole ya minerval te, Bellevue asali yango. Et puis lelo ye ovandi na kiti mpo finga mutu wana, obika ata Nzambe alola aopermettre yango te. Bamura bakufaka baliwa moko na yo soki base repentir te, bakosuka mabe. Mais azaka na ye, azaka ye moko ta na bakolite na ye, baese epanama, bamidala Taylor bazopousse ye, baloba ne loba vérité. Et puis na bato baotala ye, bato mosusu bakoma croire na makambo moko aoloba. Okoloba nini? Nga eloko nayebisa bango, so bazocroire na makambo moko aoloba, bandima yango. So bazocroire nango te, yaya, biso nini atutoyo bafamille libota oye po toza makasi nyonso tu baoya nango kaka mpo baridiculiser famille libota, baridiculiser Bellevue. Or biso toaccepte Marina na bana fingi, Marina na balesbienne, Marina na babowi, tolinga yala bana biso ka bongo. Mais eloko elobi su problème oyo alobi, la patronne a répondre ye: "Miniature nyonso ekotikala mokili oyo." Abeta réponse, barépondre ye. Baza korépondre te. Bellevue atangisi bato oyo, tokomi presque na temps de la fin. Yango bakota kosala film Temps de la fin. Miniature akanisi bato oyo eza temps de la fin, Yesu azoya. Yango ayembeli biso nzembo, biloko nyonso ya mokili. Te, biloko ya mokili, c'est bon, mais nga sikoyo kote explique nga kaka miniature nyonso. Miniature etikala, Yesu lola kuna, nzambe otya miniature na lola wapi? Yesu na lola omema miniature wapi? Nzambe. Ata bandeko oyo avandi na parasoleil boye, baotikala parasoleil ekotika biso oyo baotala lola na paradiso. Tiala tiala nzembo yango, nzembo oyo mura alobi barépondre etonga nyonso ekotikala. Masinga makasi, Belva azwa répondre bango te. Bokaka eloko lokola mura, Belva ke répondre ye, kozanga bato ya répondre to nini? Voilà, na bandeko tu bozolanda biso, tozosalela bino émission oyo na République démocratique du Congo, précisément Kinshasa. Je salue Madame Savané de Pitch, Savané de Pitch, Brigitte Savané. Savané, mwasi pembe. Brigitte Savané, je précise bien, Maman Confort. Yango bango. Je te salue avec notre star Savané de Pitch. Vu akata na kati, asilaka te. Asilaka te. Boteka le roi mwana babébé. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, Yaka Zanga, tomona na place wana lelo eza kaka succès ya Bellevue, kosala bafilm ya bien ya Bellevue, yango moto ezolukela baproblème oyo. Yango eloko yango nauti oloba te, bato lokola baBellevue wana. En tout cas Davina, bravo Davina. Bellevue aza Congo. Soki totali na mama ya minene, aza océan, ata toki esilaka te. Voilà. Ozomona Bellevue ndenge aza bongo, succès na ye akanga yango mpo na ye moko te. Succès Bellevue azokabola na motu nyonso. Yango omoni bamoka baozwaka bandambu. Soki Bellevue azalaki na succès te, balinga bavandela kombo yo. Moni kombo biso ovandela kombo mama moteke, ovandela yango te. Olobi tovandela nini? Ovandela kombo mama moteke te. Biso na kombo eza ntongo pokwa midi, eza kaka kombo ya Bellevue. Voilà, avant napesa sur question ayo, eza analyse te, eza condamnation. Tozocondamner Mamuteke. Omoni makambo aosala eza kabale mo bayokani yango. Mamuteke aosepela nango po parce que ye alingi bongo. Ye lokola Bellevue azobetela bafilm, elobi ata ndeko na biso Ester mm ali lelo, Bellevue azosubir injustice parce que ayebi kokoma, aza mayele. Et puis ya mibale, mosala azosala ezomona. Ezomona yango lelo bato bazosala nini? Mamuteke aza mama na scénariste ya makambo oyo moko azosala. Asala, oui. Na baese depanama nyonso tu wana baza bascripteur, baréalisateur. Yango nga nalobaki boye: Tendresse, telema awa, yaka koloba te, tika nga naloba yango. Tendresse, telema awa. Miss Lolo, telema awa. Irano, telema awa. Bino nyonso bambwa nyonso to Tendresse abenga bato bambwa, bambwa nyonso bolobela mama moteke, botelema. Oba banyau, mbwa te. Banyau nyonso tu oyo bolobela mama moteke, boya otelema, y compris na mwana mwasi. Ofo basala chirurgie ya mongongo wana, atelema. Oyo aza makasi arépéter makambo oyo mungu aoloba na monoko na ye, arépéter wana Kinshasa awa. Bino moko mpo omonake ndeko na bino moko ya ngambu na bino moko Tendresse atiaki bino somo, alobi dossier oyo bato ebele bakotelema baprison. Oyo aza makasi zuma, so omoni mpena aza makasi ndenge oyo akokatana lokola misise ekata na yo, ya kotanga makambo oyo Belgi alobi, enani Mura alobi, ya koloba ngo. Irano lokola ozaka petite taille, omonaka ke bakamera bakamera bataseli bantu, yaka koloba, totala yo. Lelo bazotaxer côté ya Bellevue nde eza na bapédé, côté ya Bellevue nde eza na balesbienne. Est ce que nga na kotuna o question, bazolatisa Bellevue casquette eza eye te ube ndenge nini? D'abord, lesbienne ayebanaka. Moto aza chaque fois na monoko na ye. Te, nazoba nanu, balobi bato baza ebele na kati wana. Kuna moto alobi yango, yango na individu te, balobi bato ebele, balesbienne ebele, bapédé ebele. Nde naloba na production, d'abord il y a des responsables. Gino, c'est responsable, akozala na pédé te. Ma chérie, mon frère te. Marina Laba, c'est un docteur, akozala nanu. Manduya te. Ozomona kotala Liza mwasi atai bongo ebele atolo wana Liza aza nango wana apia sikoyo moninga mwasi amela yango. Toye tozwi Sylvie, femme mariée, femme légitime. Sylvie akozala lesbienne. So sikoyo toye na ngambu na bango. Te, na ngambu na bango babi baza te. Ye mona numéro 1. Ye mona Mura numéro 1. Ya mibale Galo. Te, bato na oboya koloba, bato balobi mamu teke ye moko na moto amungwa, moto ya misapi makasi. Bato bakokomelanga mpena awa, baloba Jerry mamu teke toyebi ye mpena bie ye kopi ne yango wana moto amungwa, moto ya misapi makasi. Bato bakomelanga message ezoya. Tata mwasi. Ngai te, ngai te, bato nde bakokomela ngai. Moto asuka mboka. Moto ya misapi makasi. Me kotala boso otali na nga mama muteke aza bapede ebele. Si. Me nakokompa te ndeni bazolatisa casquette wana na ngambu na biso. Foto ya Gingombe oyo batiaka ya Gingombe oyo bazobimisa ya Gingombe babike babimisa. Bazobenge Tantine Guylaine. Ezalaka tournage. Gingombe aolekana mingi, tovanda na bango na tournage nde azolekana akita asombela biso masanga. Moko nakotaka mba nakota mba nakende se soulager bango basengi foto nde bakanga. Lelo babimi bato komona na Gingombe mobali ayititi, mobali atonda bongo, mobali akiemba makasi ti mobali nde elakisaka wana. Moi chez mon frère na Bella production baza te. Na ngambu na bango nde ba ma chez mon frère baza makasi. Na ba tantine na misapi lelo mekoma mungwa gwa biloko bayoka yango lisu te. Tina boye. Oui. Guya bibayebi gwa biloko lisu te na minoko na bango. Na ye bango na tani baza na tuka. Nde tubaka. Bana temps koyo, bana temps wana te. Sikoyo alors vraiment eza bongo boti ko calculer Bellevue. Po Bellevue aza na système ya focus silence. Yango eloko moko alobi alobi ya répondre. Alimbisa ye. Mais tala video wana lisusu oyo ayembi ba miniatire nyonso ekotikalaréponse nini? Kipene nyonso ekotikala na mokili. Kolo ye soki alaki kaka kipede, peut-être toki tolobaki balobi na ye. Mais moto alobi miniature. Kutu miniature oyo mpe moto ayaki nango dada international. Dada te, moto asimbi telefone azoyemba kaka moto aluka ba problème. Gino basimbi telefone azoyembisa bato. Eluka makambo oyo. Balancelenga video wana. Gino basimbi telefone azoyemba kutu nani moto dada moto ayoloba miniature nyonso ekotikala na mokili. Kolo Yesu alisamba, alleluya. Kokoma nyonso ekotikala na mokili. Omata ebambwakela. Video ozoluka problème awa. Video ozoluka problème na tosilisi yango te. Wana biso na lomo. Oyike bango ata balobi epika biso te. Oh, deuxième nzembo, premier nzembo ezalaki nini? Yemba na premier nzembo. Baloba, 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 balembe. Oh, mamoyo, mayeleleka, eh. Oh, mamoyo, mwindo ya ngolo, eh. Bellevue Kandi, eh. Moni eloko eluka problème. Eloko eluka problème yango wana. Famille libota, eh. Ezali famille libota ebiki eza goût. Ezosala bino kisiafita te makambo azosala. Te, biso kutu, biso, biso eza bongo, ezosala biso motema pasi te, beaucoup plus po bazosala promotion ya Bellevue. Olie basalaka promotion ya film na bango ndenge bazwaka. Voilà. Voilà, j'espère que tosilisi awa Bianca Zanga toza au moment tozosala émission 16h02. Yebisa bato nyonso to balandaka Bellevue Kandi bakende kokota balanda obike titre ya film eza mystique. Miseratropie. Miseratropie. Nzela te, pardon, nzela fona tanga. Na miseratropie. Eh, otangi mabe mama, keba, eza na français te. Eza na français. Te. Eza na monoko moko boye. Bebe alingi olukela biso ba problème, hein. Problème tu cherches nous des problèmes de. Zela. Ya totanga titre na. Miseratropie. Ozotanga mabe Bianca, bakoseka yo. Bakoseka te, eza bongo. Misatropie. Misatropie. Donc, pesa bango rendez-vous bakende kotala film. Rendez-vous eza na 16h30. Motu tu oza mposa osoutenir Bellevue, eza kaka na moyen moko. Yemba na nzembo, nzembo ebandi, nzembo wana so film ebandi, bayembani nzela mosusu te eza kolanda bobele yo Yesu, nzela ekosaka te, mosungi aba Bayemba nzembo, frère oyo. Bapambola yo. Makambo maloba na nzembo mpe yango ezosalama. Yango ezosalama ko nzembo mosusu ezali te, bobele nzela Yesu. En tout cas, 16h30, yo moto olingaka kosoutenir Bellevue, Bokende otala bafilm ya famille. Ya Bellevue wana, ya kosoutenir, kopesa star na biso makasi lisusu ya kotelema. 7e épisode. 7e épisode. 7e épisode, 7h30 na Bellevue TV. Yaba oza jamais déçu. Babiloko nyonso tu baoya nango wana, famille libota, tondimi nyonso tu bafingi biso wana. Tondimi. Maintenant nalobaki famille libota, tokosala promotion, mais moi je suis votre jouet. Quand tu touches à Bellevue, okomona nga na liboso porte na ye. Jouet aye. Jouet aye. Donc ya sika eza te. Biaka, est-ce ya sika eza? Eza te. Est-ce ya sika eza? Eza te. Est-ce eloko nini balobaka, moto akokufa? Nayebi. Awa na internet moto akufaka eke bacrime na kosambo. Otelemi, epokoli mabe. Ya sika mpe eza te. Nyonso baya nango eza biloko ya kala. Ya kala mpe te, mpe ezala mpe. Ezala mpe te, ka te, po babimisaka yango kala ti bakosa yango deja liboso, ezwaka yango ampleur te. Yango omona ngambe bango osi na 2023, nzoka biso tokota deja 2024, toza na bongo pembe. Famille libota, toza likamba mutu. Sikoyo nga nazomituna, tokende na contexte bino boolobela wana, kimezi bino bino botraite bato lelo oyo eza ekisi, baoyo baza na théâtre, bato ya misapi makasi wana, eza ekisi te? Eya Nzambe. Bango eza ya Nzambe, bango bakosalela Nzambe. Tokende na contexte bino boolobela wana, eza pasi, bokende na lifelo. Mozika. Nakopesa mura message moko, nayoki alobi bato bazoya te. Nga na oyo bokatela mura, botindele place aza soki asa komi ya Belgique. Biaka vanga, tokabola na yo quand même na mwa liloba no ya suka. Eloko nayosaka, famille libota, tobima na distraction. Toza na système ya focus. Silence. Silence. Toza Fally Ipupa, katalisa biso focus, silence. Donc Mour aza eloko te, aza mokinza. Mour aza eloko te. Ndenge aza bongo kutu, so oke na wese, obeti maboko, moto akorépondre, opesi moto aza na kati ya wese valeur, parce que bamoura baa eloko te, lipapa wese. Donc alors, famille libota, totika star na biso ka Belleville na maboko ya Nzambe. Awa toyaki kolobela promotion ya film te, awa nde toyaki kolobela bavaleur ya Bellevue, toyaki kotalisa combien Bellevue aza na valeur. Bellevue aza na temps kocalculer ya kobwakele Messi l'amour ya jeton te, jamais au grand jamais. Bellevue ayembi nzembo, atalisi biso yango, omoni asalela biso ton de la fin, atalisi biso na nzembo biloko tu oyo toomona etikala. À quoi bon? Manipulateur. Si. Manipulatrice Maamuteke, ye mosala nde kaka komanipuler bato. Yango wana babengi bino bamisanthropie, misatropie, misatropie. Nzambe. Ezoya na mono nini, motu oyo alingi kaka ye nzoto, kowelisa makuli ya ngana mampala kaka ye. Ah, en tout cas. Voilà, bambote na yo quand même. Ah. Bambote ya te. Bambote eza te. Voilà, merci beaucoup bandeko tu bolanda biso na Vision Plus Télévision. Napesi Première dame ya chaîne oyo Bella Dinganga depuis Londres. Pesela nga mama pasteur Titi la source loba de merci beaucoup nazwaki parce que Werrason atonga ba ndako na mabanga. Fally Ipupa atonga ba ndako na mbongo ya mabanga. Obenga nga te po oyebisa nga bwaka ngai na opesa mbongo ya courrier. Nalingaka makambo wana te. On te on solole, tu solole. On te solole. Donc obenga nga te obwaka nga ya Jerry te. Et puis bato bato bakabaka te. Batindaka ba kombo 3 kombo 4 kombo. Tala kabaka ta na kombo. Opasukisa nga monoko. Opasukisa nga monoko. Naza déjà na ba Brigitte Savanet, merci beaucoup Brigitte Savanet sœur na nga je te salue. Mwasi ya papa confort. Napesi mbote ebele na Annie Malonga depuis Montréal na Canada. Bambote na yo mama Mapasa, bambote ebele na mama Fifi Makuta depuis États-Unis. Bambote ebele na Judith Mboyo mwana popi ya Jobourg. Bambote ebele na bato bato ebele mpe ndebi mikolo balongoli Wester côté na bino na poto poto wana esika boza balongoli Wester ya Tshombo ekoma Airtel Manning ndenge mutu na nga auti osalela nga. En tout cas merci big up na yo ve na nga Adrisha motomètre mwana Londres aza na Kin awa. Beba Jibeba yaya ya baleki na ye. Osani omoni yango. Yaya baleki na ye puis napesi ba mbote ebele. Mo bato bakomeli nga mo ebele na natika bango mabanga. Wana bato ya famille libota, il faut respecter bato ya famille libota. Voilà famille libota mon Duma. Voilà Niclette Duma, je te salue. Ba mbote ebele na bino tout. En tout cas, Moura Bianca Zanga lobi. Yo lobi bato ba loba te. Yo alobi. Mbappe na lobi. Tokosala promotion famille libota mais soki esengi kosokola réputation ya moto baolinga babebisa bakomona biso. Merci beaucoup na bino tout bolandaki biso. Bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne na bino Vision Plus Télévision. Moura message na opesa yango oyo. Nabayi message yango yango. Moura, Moura, natunaka ndenge Cindy atunaka Manike, est-ce que tu as des épaules? Vraiment. Est-ce que Moura, tu as des épaules? Vraiment. Po Cindy le cœur atunaka Manike. Tu as des épaules. Manike azongisaka j'ai des épaules carrées. Toi tu as des épaules carrées. Parce que Moura makambo ozoloba baloba yango na église. Eza ba vie ya bato yo ozosaliri. Ntango yo ozotanga bakombo ya bakalebe, bakombo ya bato nyonso yo ozotraite mabe wana. Bakendaka pe poto. Bakendaka pe poto. Caleb aza na motu moko boye na coin place moko ovanda, ye alobaka Caleb ou rien. Tata atambolaka na mbeli, tata atambolaka na munduki. Nga pe nde naza na bato na nga neti na Canada, na na motu na nga moko na Canada. Naza na petit na nga moko aza na France, ye aloba Jerry so ba touche ye na komona motu wana ti na ndako. Alors ntango ozotanga bakombo ya bato bongo, bakisa prière makasi, bakisa mabondeli. Soki oza na kisi, bakisa kisi ya makasi parce que bato oyo yo ozofinga wana, est-ce que bango bayebi Nzambe? Est-ce que bayebi Nzambe bato ozofinga wana? Neti nga mpe nayebi Nzambe, mais nasambelaka na église oyo so moninga asala mabe, ozongisela ye mabe. Nga asambela na église wana. Nga mpe na église na biso soki moninga asali yo mabe, zongisela ye mabe. Donc Moura, place bakotindela yo mbeli okoyeba te. Akomona te. Place bakobomela yo okoyeba te. Poto ndenge omoni yango wana okosepela poto. Poto evivaka na 80% ya rancune. Poto eza monde ya rancune. Keye kotuna bato nyonso tu bazalaki bato ya makasi, bazalaki bato ya monoko na poto bakita. Parce que poto bavivaka na monde ke otumoli ngai na ye na ndako no na beti yo. Après la police eye. Ekoya na nsima na se na beti yo. Moura, soki oza na prière, prier makasi. Soki oza na kibonzambe, nini, comment on appelle, kisi, bakisa kisi, parce que bato oyo fingi wana. Ngai nano na Bianca na bato nyonso tokokende na cimetière esika bakunda papa ya Bellevue na mama Bellevue, tokefunda yo Moura. Bawei batelema babundela mwana bango. Loba kaka likambo oyo Moura ozoba mpo na Bellevue ezala ya solo. Na Tshiluba balobaka boye, bakubanji ka bakusangani. Na Lingala balobaka boye, balobelo na mabe, me bakuto na ngo te. Moura, Moura, kanisa ntango azoloba makambo wana, Zobozi akenda wapi? Famille ya Zobozi bolimbisaka, napesa exemple parce que Zobozi wana aloba makambo Moura aloba. Akota mabele. Moura, Moura, makambo baloba yango bongo te. Etali yo. Yo ozomona yango opesa matière. Yo ozomona yango ozopesa matière, okolelisa famille na Kinshasa. Et puis tango okolalisa mutuno, biso tozosala video tozosepela. On a gagné. On a gagné. Parce que na internet ça, toi na bandoki, toi na bato ya kisi, toi na bato nyonso awa. Catégorie nyonso na YouTube nde omona YouTube. D'abord moto asala na YouTube ye mo ndoki. Ebosiko biso bato toza na kati toza ndeni. Toza ndeni. Mura. Mura na rappeler yo. Anima kwakala zwa photo ya mwana nga tia na émission na ye. Afinga tata ya biso, afinga mama na biso, nakenda na cimetière ya leki na nga na cimetière ya Kitambo bomona video. Na lela na biso ozalaki mobali makasi. Chaîne ya Anima kwakala elimwa. Lelo elimwa te. Lelo chaîne elimwa te. Mwana na nga loba papa lokola bafingi nga na internet na makambo na bino internet. Chaîne wana ekolimwa. Bato mosusu babata touche te mura. Toyebani bilongi me toyebani mitema te. A bon entendeur. Salut. Ah. Nga na suki wana famille ya Mura, bokata video botindela famille ya Mura, bokatela pe Mura ye mo botindele video. Eh! Nasokoli maboko lokola poste Pilato. Nabwaki. Bato bazotindo bakozala no na kunda te. Bato bazotinda yo ntango okokata na pota mo ezangi na moya kotonga yango. Basi bakata yo pota esengi mpo batonga yango basala Nzambe baza. Ntango bazokata bakobondela Nzambe abika, Nzambe abika. Basi bakata yo pota bongo. Ah! Ah! Bye bye. Nga na suki awa, oyo nalobaki te, nalobi na mokolo, naza mokolo ya Mura. Nakokota na internet, nakota liboso na ye, nazomona mosika. Est-ce que osi bakanga yo? Nasa ndoto nanu te. Nga nanu nakenda parquet te. Nasa ndoto na révélation, Nzambe alakisi nga likambo monene ekomeli Mura. Vraiment. Ah! À bon entendeur. Salut. Nga na silisi. Oyo nalobaki te. Merci beaucoup. To se retrouver na émission koya. Bye bye.